Bambanga botiaka femme à deux parties koto oyo pembe koto oyo mbindo koto oyo makwanza lokola bakikoso ya paka juma eh. En plus ba tache wana sotala yango ozomona ba infection ya makasi makasi, infection makasi wana. Ya solo. Ba tache wana, oui, eh. Nzambe ayebi kokitisa motu moni orgueil na vie. Nzambe akitisaka, akokitisa yo, omoni makwanza donc caniveau ya paka bima kitoko. Oyoki elengi ya Kongo, tapelema, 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 tapelema. Bambanga botiaka femme à deux parties koto oyo pembe koto oyo mbindo koto oyo makwanza lokola bakikoso ya paka juma eh. En plus ba tache wana sotala yango ozomona ba infection ya makasi makasi, infection makasi wana. Ya solo. Ba tache wana, oui, eh. Nzambe ayebi kokitisa motu moni orgueil na vie. Nzambe akitisaka, akokitisa yo, omoni makwanza donc caniveau ya paka juma kutu kitoko wana mpena mbindo soni vraiment. Nayebi te famille kaka, c'est la honte de donc naye te so nakoloba nini. Apesa ye yo boya. Moto yango aite ye te, ye te. So bolingi bomona nga vivant nde bomonaka nga boye, bo épargne nga nzela na ye. Mais namonaki ye mpe akretako trop ya Elosi. Kasi nga aza mwindasi fo kretiaka omoni teke Nzambe abeti fimbu nga okretiaka, okofinga ngai elonga, ofingaka ngai. Mais tala siko lelo kiyo mosoto na yo caniveau epola, moni chose grave. Ba crème ya bien ezali ya kopakolaka. So moni ezopakola ba crème, ezo changer seke ba infection ezalaki ba infection culinaire, infection makasi na kwanza vraiment mutu na poto vraiment kwanza bongo vraiment c'est honte. Donc bamama balimbisa nga mpona terme oyo. Nga mpe naza na bandeko na ngai ya basi, mais komona koyokisa famille na soni boye donc. Omonaki yango? Okosala nini? Eza na ba internet, bapanzi-panzi yango. Soni, ah, kolobaka ebele. Mais biso bapekisi biso tokotaka ba bêtises ya buzoba boye bo. Biso journaliste na biso bazalaka kote oyo bazalaka vraiment strict. Na tomona makambo ya boye te. Makambo wana elandaka mpe na nzela moko boye ozomona. Donc na ba soif yango vraiment na mikili na malili soif moni. Kijali show yaka na pesa na standing abi, c'est normal, eh. Lobaka mpe na koloba kota whisky, kota whisky. Exemple. Kota whisky. J'ai dit, c'est normal, yo ozala classe te, ovanda na foyer, olongo na foyer, oyo na ndako ya mobali moko, bovandi kuna, osombi ba 23 euro, boomela ba 23 euro na mibali oyo ozwaka. Omoni ngai na mobali na nga toye concert ya Mopao. Oloba. Omoni. Mpona koloba kota masanga na. Pendant 3 jours, likolo ya 500 euro, tosombi ba whisky, tosombi biloko, toya ba jeune. Nga namela whisky, mobali amela whisky, tomeli Sky, totya kwiti na mobali na nga. Tozali na Belaise, tozalaki na nini, abenga nini, shisha. Tutu Belaise na shisha na makolo ezaka makasi. Délire mibala ba jeune, yo na nayebi te na oza mobali alinga ota kanzola yo te. Donc tomemai shisha, tomemi diamba, tomemi. Manuel otiango na kati, Manuel okotiango na kati. Yango wana. Mwamonaka mobali na ngai azosieta likolo siko baangelu babetela biso, babeta guitare na mbonda. Ezalaka elengi, nayebi yango. Délire wana na mesa, tobamamela ba 23 euro te. Classe toujours, eh. Ba whisky ni ezalaki wana, ba Chivas, ba champagne na cher, bakombo na bakombo, c'est normal. Omela na mobali, omona nga te, ba anglais, ba anglais nange ebimaka na sa kwiti. Hi Faba, I love you, Fabrice. Manuel na kati maloba te. Mobali na nga moko. Manuel na kati maloba te. Nga mama moke kote ya masanga, nangi napesa mwa point de vue na moke kote olobi kote ya masanga. Manuela, bino boke concert. Nakelaki bozui eloko na bino il faut ya komela pe ezala jamais bokoma bongo non bosombi biloko na bino ya kitoko buta yango ezalaki nini whisky yango ezalaki na jiva tozalaki na nesi donc tozalaki na nesi wana nesi wana mpe ezalaka kitoko na bantaba na bakwanga bobeti moninga moninga azobeta magoda na mutu ya libanda te eza mobali na ye teri na ye Eh? Ebembelo Nikita. Eleke eleke Elon Musk. Amelaka shisha batia diamba shisha batiaka diamba esali obenda yango eza elengi. Ezalaki elengi moko Manuela nga mpe napeka yango Manuela ntango na ye France. Manuela ntango nayaki France copine moko nazalaki na ye Manuela nga nayebaki te azwi yango atia yango na kati api na nga benda nga nazokoka kobenda te nazobunda kaka nazobunda elengi nakomi kobunda ti nakomi koyekola ti ngai oyo nakoma mpe maître nakoma kobenda yango makasi ezalaka elengi nayebi yango. Ah oui Jael tala fille ya delire te yo ofingaka batu mabolo oyebi delire te tosombi ya kwiti to basombeli biso ba carton memi ya biso tosombi kwiti na mbongo na biso yo oyo olobela kwiti na nga na mobali na nga mbongo na biso moko c'est l'argent qui parle donc toye hotel ya nzala te toye concert ya nzala te nazwi hotel tobuki hotel Tobuki pena hotel na mobali likolo ya 500 euro tovandaki 3 jours toye pena tosala tosalela to passe moment na biso to ba jeune a jeune nga na jeune mm. siko jeune mutu lokola yo ozanga mobali mm. ovandi yo moko na chambre ya, ya babenga ba foyer otya misapi foyer de passage foyer de passage maison de passage azwa yango wapi wana ezala bandako kutu foyer foyer de passage ovanda foyer libela te faut ke mpo baninga mosusu bazanga mikanda bakoya Il faut ozomitia misapi yo moko ozobalola misapi yo moko banda obandaki misapi otie misapi mabele ozobendaka mitu mitu kaka boye sima ayokaki mpasi te nde abendibendi bamitu wana ayoki mpasi te eh, oh, benda mitu boye eh, basusu na nga vie eza moko omoni ye simo bato ebele banda okanisa na afrike tobandaka koreve eh. Nzambe asala biso grace toya poto après poto bandeko na nga après poto eh, wana place forte donc osali rêve oyo toreva kowuta Afrique oye Europe nga nde nakoma na Europe lola na nga yango oyo donc nakomela so namela na meli nakende boite na okende nga na vivre j'ai lieu vivre toza na mobali oyo oza na ye te wana mobali osala delire te Ovandi kaka yo moko kaka boye likambo nini yango koniokolaka elamba koniokolaka tolo kokamolaka yo moko yayebi eza elengi ozala na mobali etula nzombo azanga moto akokata alobi eh nga mutaka na nga mpona ndima mutakala na nga eh il faut bomona nga na mobali aolala nga tala makambo aoloba esi bongo ekotaka te Manuela nake na koto mwa ndambo ndenge nini tonzi avondima mutakala efo mobali nayo na ndenge nini yango batatouage ebimi biloko to ebimi elongi no yango wana mito ya mabele ata kutu mito ya mabele yango so ezalaki moto olingaki eloba moto ya mabe so ezalaki moto olingaki eloba mito ya mabele nyokwami na kofina jael ofina mito ya mabele makasi boye Kaka boye, kaka boye, eh, kaka boye fia mampuya. Oyebi na mitakala soki tobi topesa mitakala trophée. Soki tolobi topesa mitakala trophée, Jael, eza na mutakala ebimi ebandela l'année, eh, tobandi na ebandela année. Donc mutakala le plus sale na ba fille internet eza kaka ya yo Jael. Jael, eh. Mutakala salite mipende salite surtout oyo atelemi ya simo nabwakelaki yo moko bwakela nga ngona pardon nabwakelaki yo moko nalakisa oyo Jael na oloba zala natya ngo na miniature botala botala eh. Botala mupende mupende Elongi ezalaka boye mutakala ya nde boye jeune yo opesa communauté soni yo video no etambola na communauté nyonso communauté batala mutakala no bamona soni boye Ya Simon, omoni oyo alata mayo tala mupende omoni mupende alati so bomona bezela nga na tia ya Simon mpo oza likolo tozomona bien mama ezomona batatouage étoile eza étoile ti Ya Simon likolo wana ya maillot de bain ekatani nde nduta fi ya nduta mipende salite mipende nkiele oyo nzoto akokende nango piscine Jael nzoto oyo eza nzoto akokende piscine mobali oza nde na ndako apesaki yo conseil te soit disant ozalaka na mobali nzoto mabe oyo oyo yango oyo oyo kolakisa na communauté congolais oyo na nzoto mabe hmm. Na mayo de besola libolo sola sola masuba Jael show. Oyo nzoto nini? Azoloba pe abi eh mutakala yango eza na ba version ebele, eya na ba version ebele te. Omoni elongi ya garçon oyo nga na tie na bambi na bambi porno wana elongi oyo. Nga na bambi yango photo. Na bombi yango po na tiaki yango na linga na tia yango miniature. Donc koya ko embrouiller batu te, heure moko batie likata, heure moko batie boye te. Mutu na mutu soki alingi atia yango na page na ye to abamba yango na miniature, il faut azwa eloko abamba. Batu mosusu babambi elongi na yo. Na sima lisoko nyonso. Nduta na nduta awa nyonso tala mwasi lisoko epoli na nduta na mipanzi oyo bozomona tatu eza te ti kokende koto tatu eza nduta akatana jalo wana nzoto mabe il fallait otuna batunaka bato eh yaya nakosala makambo nakosala oyo nzoto ya mayo to amatisi mwa mayo ebombi mwa bakota bakunza likolo ya oyo nzoto oyo olakisi eza salite katana mutu teke ezongi sale hmm? Apa ya alobaka na bato ke eh, eh, nga Jael show ngai nzoto na ngai yango nzoto wana yango te Jael nzoto ya motu afingaka bato na communauté yango te nzoto efingaka bato yango te to tapote s'il te plaît tapote nzoto efingaka bato yango te noko simo ofinga finga bato na soni eh. Nakolia misuni te Manuela moko nakoya pa na yo kotiela nga misuni te tiela nga Thomson nakolia misuni viande te eh, Thomson noko Jael apesi nkiele moko afingisi basi ya tioko Jael nzoto esi ebebi yo soki ocontinue produit otikala su na partie ya normal te na kati ya nzoto Okotikala na partie ya normal te nga Manuela ofinga nga nini na nzoto na nga Jael show hmm? mabele nasalisa ma de Europe ma de Belgique Europe Turquie te yanga moko nzoto na nga mama bana kamera eleki nga na libumu eboti bana 5 otalaki nzoto mipende partout na, na, mipe, na mapembeni Omoni nzoto ya mwasi propre, nzoto ezalaka nde bongo. Tango ofinga bato zala pe malonga na kati. Yo kanda olati bongo na, na, na yo ozalaka monoko na elamba. Sans elamba jael yo kofinga moto wana nzoto otelema devant mobali te. Hmm? Ofinga bato na soni. Jael nga na ozela bimisa mobali te. Yo ofingaka bato mabolo, ofingaka bato nyonso na manike aleki yo na nzoto. Na manike de John aleki Jael na nzoto ya Simon. Mm. Manike mba marge elongi mongusu mais akoleka Jael na nzoto. Namona alata molo mwa mokuse na bia manike ça va. Ya ya ataka Gucci. Ataka Gucci? Ataka Gucci. Eh mais asoka ata longola aza na libaya na se mais akoleka Jael na nzoto. Sikoyo Jael show ndenge avandi wana Jael yo ofinga mabolo ofinga nyonso mpo na nini olakisaka mobali te yaya Soki pena yo oza vrai cheri oza canon modali tofinga ko tantine sans cheri etula nzombo po nini obimisela biso mobali te nga na ozela namona na mobali no soki otelema na mobali na nga po yo ofingela nga mobali mobali amema ebende akende na salle de sport nzoto kitoko mignon garçon mais natali siko ofinga ye naomona mobali oyo oza na ye te mobali nani o mpo namona deya bagruno ndenge obimaka na mobali ya bato yo okosaka na obala ya simo ya bia obala Tango abimaka na homme marie oyo ya miss akomaka pe kaka na obala. Ya azwi mwa chance baninga ne nyonso balobelaki fali bango ya batikali na kinshasa ye aye poto fali. Omoni nga na otiko te nga fo nasala yo plaisir nga Manuela fo nasala yo plaisir tofingana nanu fo tofingana tofingani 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 Après tant tofingana po nga nalinga so tofingani fo tobunda nabimisa energie pamba te nga so nabundi naswani fo tobunda soki oza pembeni fo tosimbana donc wana moninga mwasi na face à face tokosala discussion 30 minutes te 10 minutes te fo tobetana donc comme yo oza nano na mosika Tokomonanaka po nga nafia libanda nafia balabala tomonana donc Chantal yo oza naza na mobala yanke nakota Paris Trésor mama na yanke mama na kuluna oyo balobaka Trésor abicho kuluna nga na bando kota Paris eza na mokolo moko te Chantal akoka kotia nga interdiction na Paris oyoki Jael mobali na nga na na mobali te me nakota Paris. Na, na love, nasali mpe makambo na Paris. Banda rando ebanda. Donc Trésor akoki otyanga mutu na se te mpo comprendre ke soki moto ao respecte, respect eza réciproque. Respect eza réciproque. Chantal, kokanisa te nga Manuela nakozala na sa makolo na yo. Kokanisa te nga Manuela soutien na nga okoma lokola yo oza supérieur, nga nga mokala, jamais. Ça, c'est Manuela Kitoko, leader arando na fâché. Faut stopper, stopper, stopper. Mi José, soki mi José, soki zoba outa Afrique, stopper, mpo tokende yango kitoko, tosala yango kitoko. Milimo eselamuki na oyoka mutu te. Donc nalingi hypocrisie te. Soki olingi osibanga, Chantal, tosibana, tokodobane. Donc pekisa mwana na nkombo na abunda rando, tia mopanzi, abunda rando na ye, ye moko abunda rando, ye moko. Yo fia bero, ça c'est Manuela. Mobali aza wapi? Mobali no aza wapi? Mobali apakolaka baparfum na butu ya ténèbre aza wapi? Mobali apakolaka baparfum, l'équipe Fabrice, aza wapi? Yo moto okomelanga, tika bola te. Libola mama no, napesa na okanda. Libola mama na yo, mabola ma mama na bino, bamabola ma mama na bino. Soki oyebi ke wa paradis oya kosoutenir nga, bloque nga, bloque nga. Ça, c'est Manela Kitoko. Na dépendant na paradis te, on est d'accord? Donc oyo ya na loyenge, mabola ma mama na bino, oyoki? Bamabola ba mama na bino, boya na loyenge te. Donc nga alinga 12 te, nalinga moto abeta 24 te. Soki ngo lakisanga moto ya 24, tobeta na 24. Internet ya mwana moto aza te. Donc oya na loyenge te, oyo okoma na loyenge, libola na mama ya bino, oyoki? Oyo Mandela Kitoko. Donc soki moto alingi na kombone te, aoyebisa motu yaya motu osala ne rando, naa na problème na ye te, naa na problème na ye te. Mais soki moto aoloba te, motu wana avandi kaka na nkombo ya motu wana, avandi kaka na nkombo ya motu wana, avandi kaka na nkombo ya motu wana, c'est que place quelque part je mo ebeta je kizengi. Nga sikoyo nalinga je kizengi, nga nalinga je kizengi. Keye nanga je kizengi, tokende je kizengi. Nazalaka gentil, mais ayuma te. Bokonfondaka gentillesse te, bana paradis. Gentillesse na yuma, c'est deux choses différentes. Te, bana, motu mosusu a gentil, yo mona yuma, mais na yuma te. Donc Jael Show, kota yo moko, yaka na terrain. Omoni, nayebisi ya simo église, ne vous trompez pas, naboyi bana église bakota, naboyi ekoma tosangeli yo na ya simo te. Oyo eza likambo ya yo na nga, likambo ya yo na nga, piken piken, tokende yango match. Donc nga na yo tête à tête. Lakisa biso mobali, lakisa biso mobali oyo olobi ke apakolaka parfum kitoko, nabimaka na boss. Boss yango nani? Présentez votre boss, po jusque là oyo otangela kaka bakombo mibali ebele. Oyo na mobali oyo Roger Ngandu, ya Roger, tala deya Roger Ngandu ndenge aza elongo ya Barwandais, santé médiocre. Donc Roger akokende rando te ya forme to ya aspect physique na Fabrice. Donc Ngandu akopese nanu te na ba ex na yo oyo obimi, mpo yo moto oyelanga ba. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains.